zambe maboko makasi pe milolo kovanda te. Pardon, merci. Tozaka bato kovanda, balobi tovanda te. Ozo fanda na yo, bandorno so bavandi to telemi. Ato memi mwana telema. En tout cas, ozaka muto kovanda. OK, tongi to ya maliloba na zambe loba amen. Est-ce que esengo za ko yamba moteur poko na lelo? Soke za pepa na lupepa na pola lokumu na zambe. Na somo na ngote ondike bosiliki. Obondela qui bien oyebi bien pour bini bien. Na bongo sans plus tarder tant tozo invité papa na biso Jacques Azoleka ozobete la zambe maboko makasi pe milolo. Beta mololo bien. Kobago sangola Yesu Masiya bandi kimia sangola no Yesu Masiya bete Yesu Masiya maboko makaso bandi kimia bozane sengota. Amen. Amina. Sans plus tarder nous lisons sa parole dans notre texte de base. C'est ce texte-là qui va nous amener jusqu'à la fin. Notre texte de base. Alléluia. Amen. Dans Luc, chapitre 2, verset 6 jusqu'au verset 7. J'ai dit au nom de Jésus. J'ai dit au nom de Jésus. Pendant qu'ils étaient là, le temps où Marie devait accoucher, et elle enfantant son fils premier. Dans le Père, je bénis ton Seigneur. Je bénis ta présence. Je bénis la présence des enfants. Et je bénis la présence des enfants. Bénis ce moment. Manifeste-toi. Car il est écrit, quand vous livrez, ne t'inquiète pas de ce que tu diras, viendra de l'Éternel. Amen. Nous allons faire un effort pour se soumettre au modérateur. Nous allons faire un effort. Mais nous allons prier. Nous allons prier. Cet enseignement pour que je sois tranquille, il faut qu'on puisse prier. Et si nous prions, quelque chose va se passer. Je vois la bénédiction. Je vois Dieu. Si c'est toi, tu Si c'est toi, tu Alléluia. Avant de commencer, je dis merci à l'ange de l'Église. Il est là aujourd'hui. Le Dieu de Crispin Kabea. Nous parlons sur son onction. Je ne parle pas de l'onction. Sur son onction. Comme je dis sur son onction. Je sais que je vais bien parler. Amen. Église, suis-moi très bien. Je dis merci à Papa Crispin. Et je dis merci à tous les staff qui l'accompagnent, qui travaillent avec au protocole, au chant
Et à tout le monde. Mpe pa moto nyonso awa. Je vous aime au nom de Nalingi biso na kombo na Yesu. Amen. Amina. Depuis le matin, Uta tongo. Soki moto moko ayebisaki yo te ete balingaka yo kasi nga lobi na yo nalingi yo na kombo na Yesu. Nalingi yo na kombo na Yesu. Nalingi yo na bosolo na kombo na Yesu. Kasi yo mutu ba. Amen. Amina. Notre enseignement, Malakisi na biso nous parlons aussi. tozoba na ntina ya kobota. Évidemment, Na lolenge na penza le prophète m'a dit, mosakolo lobe na nga je suis un peu trop rapide nazokende mbango mingi selon le rapport. kolandisa masango oyo ayambaki Il faut que je esenge te parle nalobaka lentement mwa malembe pour que les gens po ete bato puissent comprendre. basosola. Vous voyez, papa reste omoni papa. papa aka pape Son âge était. mwa je nazalaki awa Alléluia. Amina. Et son âge. mpe mwa je na ye alobelaki Et ye il m'a fait part. mpe atalisinga likambo yango mpo na ndako ya mosala. Amen, amen. Amina. Parce que d'autres po personnes ete bato basusu ne supportent pas okoki la vitesse. kokokaka kote ya mbango bongo te. Amen, amen. Amina. Dis amen et bien. asipesa amina te ya D'accord, ozoka amen. yo te Je vais faire un effort nakosala makasi de me soumettre. mpo ete naza na se Le Saint-Esprit molimo mosantu nous guide. ye atambwisaka biso. Je veux qu'il me guide nalingi ete atambwisanga pour que nous soyons mpo bénis. ete topambolama Ce soir. na pokwa lelo. Alors ce soir, siko na pokwa lelo nous allons parler tozoloba na ntina makambo minei. Je veux que vous nalingi notiez. ete bokoma. Amen. Amina. Les interdits de la grossesse. mipekiselo ya zemi. Amen. Amina. Le premier point. lidodo ya yambo Le deuxième point. ya mibale La stérilité. kiekomba. Amen. Amina. Le troisième lidodo point. ya misato Les signes de la grossesse. elembo ya zemi. Et le quatrième mpe lidodo point. ya minei Le cordon ombilical. motolo. Alléluia. Amina. Est-ce que je parle à penza olandinga mala Est-ce que je parle à nazobela moto moko Si vous me suivez, soki olandinga na bokebi toi tu es déjà béni. yo mpenza opambola Si makutu. vous me suivez, soki olandinga malamu okopambolama. si vous me suivez, soki ozolanda ngai tu yawo es déjà béni. opambolami. Amen. Amina. Donc je parlais tunaloba l'enfantement. kobota Je récapitule na bandeli pour ceux qui n'étaient mpona pas. oyo bazalaki wana te. L'enfantement, kobota c'est l'action eza emosala d'enfant. ya kobota. Et enfanter, mpe kobota c'est mettre au monde. eza kobimisa na mokili mwana moko. Est-ce qu'on est ensemble? mpenza toza elongo Est-ce qu'on est ensemble? toza elongo. Alors, oyanga te sikoyo dans notre texte, na litangi na biso ya moboko l'état où Marie ntango oyo maria devrait esengelaki abota ekokaki. Je me répète, nalingi ete aloba eloko moko si la personne de na ntina ya moto ya maria. Marie maria est une femme aza mwasi qui était fiancée oyo azalaki molaka na likwela à Joseph. epa yosefe. Amen. amina. C'est comme un e frère. alongola ndeko mobali awa Il a un fiancé aza na mobandani moko et c'était à l'époque là mpe ezalaki sikoyo na eleko wana que Marie o maria était fiancée azalaki mobandani à Joseph. na yosefe. Et pendant qu'ils mpe étaient na ntango fiancés, bazalaki na babobandani na likwela quelque chose eloko moko ya extraordinaire kokamwa arriva. ekomaki. Joseph a remarqué yosefe amonaki que sa femme ete mwasi na ye est devenue akomi grosse. na mokumba. Et Joseph mpe yosefe a pris l'option, azwaki mokano décision azwaki mokano de se séparer. ya de Marie. kokabwana na maria. Mais une chose est kasi vraie, lomo eza ya masolo les gens de Marie tels que de Joseph lolenge ya mibali lokola bayosefe ne sont pas nombreux. baza mingi te. Si c'était toi, soki ezalaki yo tu devrais parler à olonga toi. koloba moto nyonso Tu devrais dire à toi. omoyebisa moto nyonso mondumba molaso molaso. Mais Joseph kasi yosefe n'a pas dénigré Marie. akitisaki mwasi na ye te. Ah, j'aime les hommes. nalingaka mibali oyo balingaka basi na bango. Alors, papa, Papa, comme eh. ton balade, il va se dormir. Eh, Et papa célibataire sont des moutons. Ils n'ont pas. monzemba Amen. ntango ekoya. amina. Célibataire, c'est trop dit. monzemba ya makilo mingi L'homme, femme de promesse. mwasi elaka. Amen. Amina. Homme de promesse. mobali elaka. Amen. Amina. Pour vous donner mpona kopesa biso emotuya. vous êtes de femmes de toza promesse. basi ya bilaka toza mpe mibali ya bilaka. Alors, na boye yosefe a décidé azwaki mokano de rompre
ya kokata avec Marie. na Maria na kimia nyonso abengi Maria Maria On va se séparer. to kabona kaka Ça c'est la décision. wani zaki kateli ya moto Alléluia. amina La décision. zaki mokano moto Je voulais dire, na ngesa na moto moko avant de décider, ya mozo mokano s'il y a un problème, na teleka moko avant de décider, ya mozo mokano laisse le espace. sikelaka nzambe esika tuna na mokano na nzambe Ce que tu veux na dire. oli mosala wana Je crois que je parle. nakasanisa moto moko awasi nakanisaki Moi je crois. nanakanisaki nakasiki nazovela moto moko azali awa Donc il faut laisser na bweseni l'espace kotikelaka nzambe à Dieu. esika Avant de décider, ya mozwa mokano donne l'espace à Dieu. pesaka nzambe esika Que Dieu, ete nzambe vous dites quoi? ayelubela yo nini natia likambo mwana Là, Joseph wana yosefe n'avait pas demandé atunaki te la vie de l'Éternel. mokano na Il nzambe avait décidé akuzaki mokano de sa manière. ya lolenge na ye Mais pendant qu'il kasi dormait, na ntango abalalaki mpongi Dieu a envoyé son nzambe ataki mwange na ye Dieu a envoyé son nzambe atiki mwange na ye pour venir mpo aya dire à Joseph. koyeba yosefe Vous voyez omoni la grossesse zemi qui est ta femme. o mwasi na yo Ah, aza nango ça vient du Seigneur. ewuti mpo molimo santu Il enfantera akobota un homme mwana moko ya mobali et vous lui donnez mpe bokopesa ye le nom de Jésus. kombo ya yesu Celui mpe eza nde ye qui nde sauvera akobikisa son peuple. libota na ye Mon frère, ndeko mwasi ndeko mwasi c'est ça la mission. yango nde etinda ya maria Ne prie pas mal. kosambela na kombo ya maria te Alléluia. amina Il ne faut pas que esengeli te na ndako na yo que tu puisses avoir. ozala na babikeko ya maria C'est l'abomination. eza C'est un péché. eza lisuma mpe eza lisumu Est-ce que je parle? nazoyesa moto moko awa Voilà la grâce. yango wana nde sikoyo ngolu Marie, oyo maria ayambaka ngolu d'enfanter ya mpona bota notre Seigneur, nkolo na biso le Sauveur, mpe mobikisi qui avait porté oyo alataki la chair nzoto ya bomoto vivre avec kabika na bato yango na mpona nini biso tobengaka ye Jésus Massi. yesu masi Pourquoi? mpona nini Parce qu'il avait porté po ete alataka la chair. nzoto Il était égal. azalaki olenge moko na biso La chair qu'il avait. nzoto alataki yango mpe biso toza nango Une chose, kasi eloko moko eza ya solo il était Dieu. azalaki nzambe Dans son comportement, na bizaleli na ye dans son parcours, na etamboli na ye na se na mwese azalaki nzambe mpe azoni koba kondimisa ete aza nzambe et j'avais dit, mpe alobaki nous sommes aujourd'hui le 1er décembre. toza lelo mokolo ya yambo ya sanza zomi na mibale Le 1er décembre, mokolo ya yambo ya sanza zomi na mibale une femme, mwasi moko la durée de la grossesse kozwa ntango molai ya zemi ya mwasi ya mpona mwasi est de 9 mois. ezalaka ya basanza libwa Il y a aussi d'autres eza mpe basi basusu qui ont oyo fait babotaka na basanza zomi les autres. basusu na sanza zomi na moko J'ai lokola naza mwana moko l'enfant de maman Chantal, mwana mama chantal Samuel, samuel est né à 11 ye abotama na sanza zomi na moko mois. zomi na moko Il y a aussi des cas eza mpe exceptionnels. na balolenge moko ya bokeseni Alléluia. amina Depuis que 2021 uta mobo oyo ya tuku mibale na mibale na moko ebandaki je descends na kiti pour te ramener mpona mema biso à une pensée na likanisi moko que Dieu oyo nzambe a donnée apesi dans cette église. na etonga oyo L'année 2020, mbula nkoto mibale na tuku mibale na moko l'année de victoire eza mbula elonga avec Jésus. na yesu kristo ndenge nayesa moto moko awa Qui est dans la oza na kati ya elonga tozosambela na kati ya elonga nzambe oyo tozosala awa aza molongi nzambe elonga kasi wapi yo toza balongi wapi molongi toza balongi tozosambela na elonga le mot de la vie. maloba mbula Est-ce que vous vous souvenez? mpenza ozokanisa lisu maloba oyo te nalingaki nabandisa biso Je voulais nalingaki nakotisa biso lisusu ce message. na kati ya sango oyo Parce que 2020, po ete mbula tukumbali na tukumbali molimo santu akotambusa biso lolenge na ye to mpe lolenge mosusu kasi mbula oyo eza nde elonga yo kozwa elonga na yo yo moto vandi awa ozomema elonga na yo lelo makambo ezosimba okokakema te yango wana les directives, l'ange de cette église, mwange etonga oyo Dieu lui a parlé nzambe alobelaka ye l'année 2021. mbula nkoto mbali na tukumbali na moko
C'est l'année de victoire ezambula ya longa avec Jésus. na Yesu Kristo. N'oublie pas ça. Kobosanaka yango te, kobosanaka yango te. Toza penza na elonga. Alors, Naboye où je dirais, ona koloba l'Éternel est mauvais. Yawe nzambe aza mobateli na ngai Je ne marque na kozanga eloko te. Azofandisa ngai na matiti ya mebeso, azozongisa elimu na ngai sika, azotambwisa nga na nzela ya bosembo na ntina nkombo na ye. Ntango naotambola na kasi ya libulu elilingi ya kufa nazobanga eloko te. Po ete aza na nga nzete na yo mpe eteni na yo ya bokonzi ezondimisa nga iyo ozomonisa te mesa liboso ya nguna na nga mpo ozosopa mafuta naoba moto moko awa bato bakomona neni okobota nayebi oti okobota kasi elo moko ekosalema kaka mbula oyo yango ete tosilisa makoki eza kozanga makoki ya nzambe na biso te zamona te oyo azangi makoki te apengami makoki apengami makoki bokomona eumemi mingi makoki yango ekosilaka mapasi na yo eumeli mingi makoki eza nde esengo bokono na yo eumeli mingi makoki na yango eza nde lobiko bonzema na yo eumeli mingi makoki na yango ya nde likwela wapi moto yango kasi wapi moto ayamba makambo oyo yango wana ndenge natalisa biso mpenza nde lisanga ya mobimba oyo tolobelaki tolobelaki mokolo ya yambo soka na pamboli yawe po ete mwange etonga alinga ete nazala moteya liboso ntango ye moko afungolaki yango ete lekindo ebandaki kuta mokolo ya lomingo kasi kati ya bateyi nga nde nafongoli molingami oza moto mwana liboso ya libota kasi wapio oza mwana liboso ya libota yo moto ozali awa okozala moto asuka te oyo ozolanda ngawa okopambolama na ngonga ntongo ya motoba okopambola ngonga motoba ntongo na ntongo bato basusu bazazungonga zomi na moko zomi na mibale kasi yo eza na motoba ya ntongo kasi wapi batongo bazali awa oyo moto apambolama na ntongo wapi moto yango oyo wakopambolama na ntongo ngai aza wapi moto wana wakopambolama na ntongo aza wapi moto wana esengeli atelema apesa eza ngai esengeli atelema asangola kolo esengeli atelema alobake ngai yesu masihi eza ya ngai esengeli atelema aloba yesu masihi oza nzambe na ngai esengeli atelema alobake yesu naza na kasi na elonga na yesu aza kolo yesu aza yano aza nyonso mpo na nga aza nyonso mpo na nga nyozosangola mpo na elonga ozawa te makambo ewapi yo Amen. amina C'est ça ce que nous avons dit. yango nde tolobelaki mokolo ya yambo Les lundis. mokolo ya yambo Toi qui n'étais pas yo là, moto ozalaki te je vous ai plongé dans les bains nakoti biso na kati ya esengo wana de ma prédication. ya mateya na ngai mokolo ya yambo pambolama sangola mokonzi ya tobi sangola mokonzi ya bakonzi sadi beta yesu masihi maboko malamu na maboko beta yesu masihi maboko yango biloko moto ozobela yaya beta yesu masihi maboko ya malamu te aza mokonzi na yo Amen. amina Amen. amina Le premier point, lidodo ya yambo les interdits de la grossesse. mipekiselo ya zemi Ma soeur, mon frère, likomasi mobali quand une femme est grosse, ntango mwasi aza na mokumba il y a des interdits. eza biloko oyo bapekisaka ye On interdit à la femme bapekisaka mwasi azemi de ne pas faire autre chose. asala misala makasi te Et où mpe wapi vient cette instruction? bamiango yango eutaka wapi Au centre médical, na ndako ya monganga dans une branche qu'on appelle na kati ya lisanga moko ya mateya babengaka CPN, sepem c'est-à-dire eza makambo ya kolandela kilo prénatal. kolandela kilo ya komona botama amina soki eza na baminganga bazalia to mpe basi ya bwanya bakososolanga malamu C'est l'une des femmes sages eza moko ya basi ya bwanya qui est l'animatrice oyo aza moto aningisaka pour les femmes grosses. mpo ete basi asemi baza na esengo Est-ce que je parle à mpenza na esa moto moko donne les interdits. mpe bapekisaka bamiango Voyant la grossesse, tokotala zemi on dit toi qui ne soulèves pas des babi oko ndolenge azemi na oboye omemaka ntina ya kilo te
Ne soulève pas de son. Kotombola cantine ya kilote ya tukumi balé. Amen, amen. Amina. Il ne faut pas prendre le Singete ozwa bilan. Ozwa motute ya pondu otuta le na leboka. Surtout chez nous. Mingi mingi pa biso kuna. Nous les Hébreux. Et pa ba ebelo. Avec le. Na motute matamba pondu. To betaka matamba motute ka. Kwete ba ebelo. Dans sa maison. Na ndako na bango. Matamba ezanga kate. Donc on peut tout. Sikuko zanga zanga nyoso kasi matamba ezanga kate. Pe ba pekisio. Zwaka motute te na leboka. Pe kozwaka motute te. Ça c'est les interdits. Wana eza yepekiselo. Ya zemi. Na lenga molimo pe. L'interdit. Bepekiselo. C'est le péché. Eza lisumu. Na sepeli na kati na bino. Sepeli na kimia na bino. Amina. Amen. Amina. Dis amen et bien. Amina. Monte encore amen. Amina. Oh, dis-moi amen. Espesa mina te yo. Tuko na bosenga mina na yo te. Dis-moi un amen. Pesa nga mina ya mwa chocolate. Dis-moi un amen. Mwa mina ya mwa songi wana. Na biboye. Donne-moi un amen. Pesa nga mwa mina ya béton. Amina béton. Les interdits que je. Bipekiselo na lobela wa. C'est le péché. Eza lisumu. Ma soeur, mon frère. Ndeko maso mobali. Pour que tu sois Po béni. to pambolama. Évite le péché. Boya lisumu. Elo moso ezata. Vous savez, Oye bien. la plupart des enfants de Mingi Dieu ya bana nzambe ne marchent pas baotambola te en suivant Christ. na kolanda Kristo Donc ainsi dit les na oyo elobi yawe te. Mais quand tu fais, Kasi ntango olingi marcher toi-même. otambola lolenge na yo moko okokakema. Le péché c'est quoi? Lisumu eza nini? Le péché, Lisumu c'est la transgression de la loi. eza kotuka mibeko. Amen. Amina. Au jardin d'Éden, elanga edeni Dieu nzambe avait mis atiaki un couple likwela ni moko wana qui était au jardin. oyo bazali na kati ya elanga, C'était au jardin. bazali na kati ya elanga. Adam et Ève. Adamu na ewa Dieu mpe nzambe avait donné les. apesaki miango. Il dit, comme vous êtes, abiloko oyo bozali awa attention bosala keba avec cet arbre. na nzete oyo Le péché. lisumu Le péché. lisumu C'est ça l'interdit. yango nde bipekiselo. Tout chrétien. mokristo nyonso atako biso oyo totiaka sango malamu Je n'ai pas au-dessus de la loi. naza likolo ya mibeko te. moto moko ta likolo ya mibeko Il y a une seule eza kaka na moto moko oyo aza likolo ya makambo nyonso oyo biblia ezoloba ayamba kombo moko oyo eza likolo ya bakombo nyonso po ete na kombo na ye mabolongo nyonso efukama makota nyonso etatola ete aza nzambe. Kasi ata bino eza te nzambe na biso aza yesu. Moto alingi yesu akoke liboso. Moto alingi yesu bikuke efungwama liboso na ye. Moto alingi yesu akobika loboko na nzambe. Moto alingi yesu bomone ekobango ekozonga sika. Moto alingi yesu akokende mosika. Bambalolangwa yesu wa masiya baza te ata maboko eza te. le péché. Lisumu Évite le péché. boya lisumu yaya. Amen. Amina. Surtout ces derniers temps. Mimi mikola suka oyo Nous t'attendons vers la. toke na suka mbula Nous t'attendons vers toke la. na suka mbula Les jeunes sœurs bilenge basi veulent se faire belle balingi bakomisaka monzenga pour acheter les po caméras. ete asomba basuki ba Pour acheter. asomba soki nini ikala kimia ya tala yesu. Même si tu manques Ata kozangi mafuta yesu aza mafuta kombo yesu masiya eza likolo ya makambo nyonso komipesa te na lisumu po ete eza na bozangi moko oza na yango. tu n'es pas venu laisser les oye gens. kotika bato te na se na mwese. Tu n'es pas venu laisser. oye kotika bato te na se na mwese yaya. Tu es sur la kasi oza na se na mwese po ete oyo na ntinda moko pour un mpo na etinda moko Le but, etinda yango c'est de réussir. eza ndolonga. Dieu n'a pas envoyé les gens nzambe atina bato te pour souffrir. mpo banyokwama. La souffrance vient d'où? babole euti wapi? C'est nous-mêmes. ya biso moko Terre de la souffrance. mikolo ya bapasi na biso na kati ya mona biso mobimba. ndeko basi mobali La Bible dit, biblia ezoloba quand vous attendez, ntango bokoyoka mongo na nga bokembisa motema na bino te. eza na bato atako bayoki liloba nzambe temekenze. Amen. amina.
Dis amen et bien. Ça vient de ya. Moi, quand je prêche, Quand on a été là, si je ne piétine pas ceux qui le n'ont pas dit moi les sous-moutés, je ne suis pas tranquille. non, ça m'a la mouté. Là, je vois que je On n'ai a pas moi péché. été mal mouté. Donc, je suis le pasteur C'est qu'on a mon bateli. qui combat le péché. On a été vers les sous. Alléluia. Amina. Le péché ne va pas vous Les avancer. sous mais on même le posoté. Il va échouer. On a kake makaka. Les sous mou. Ce n'est pas seulement le péché. Et aga bondumba te. Bien que tu as Alors là nous anango. Et appelle les sous mou. le manque de t'obéir à Dieu. Kozanga kofuta mona zomi ali sous mou. Le manque de faire les actions. Kozanga wasama bonza motondo. Et ali sous mou. D'acheter les carburants. Kozanga obwa kosomba carburant et appelle les sous mou. Penza na sa moto moko awa. Na moto moko solanga yawa. Tozana etonga. Eza pour okembela Yesu Masiya. Tozana etonga. Pona kosala bambisala matondo. Po ete ko ekitokana nkolo. Travailler. Ezala mosala. Ezala mosala malamu. Qui est l'église? Nani aza etonga? L'église, c'est toi. Etonga eza yo. L'église, c'est moi. Etonga eza ngai. L'église, ce n'est pas les Etonga prophètes. eza mosakolika te. Alléluia. Amina. Dis amen et bien. Esa bina kasi te. Tozoka te. Mais on l'appelle serviteur. Asi tobengaka ye mosali te. Parce que toi, tu es. Po ete tu biso ozali awa. On ne peut pas s'appeler pasteur. kobenga mobateli te. Soki bapate baza te. Soki babengi mobateli. Ete oza bapate bazali. Yango nde mosala oyo etonga Doit faire. esengeli esala. Les interdits de la Lipekiselo ya zemi. Ma sœur, mon frère, ndeko mwasi mobali. si vous acceptez, Soki ozondima. si vous acceptez Soki ozondima cette parole, liloba oyo la grossesse semi oza na yango okobota nalobi te okobota nani te manso okobota mapasa manso okobota misato elingi oloba nzambe apesa yo lipamboli moko oyo wapi bato bakokamwa akobandisa yo akobandisa yo akobandisa yo nakoloba mwana nga mwasi anyokwami mingi mwana nga mobali anyokwami mingi kasi sikawa nangi nabandisa ye nangi nabanzisa ye nangi nabanzisa ye naoba mwasi moko awa wanyokwami mingi awa lela wa sikawa boye eza nde kokoba ozinga ozali bakoyo eza mbula na yo mbula oyo okobota wapi yo mbula oyo okobota wapi yo kasi mbula oyo ozosimba mbula oyo okomema mwana na yo alipamboli mbula oyo okosimba lipamboli na yo mbula oyo okotambola na mwana oyo alipamboli mpe bato bakoyoka ete mwana azolela mpe bato bato motuna na ndako wana toyokaki mwana moko oyo azolela ndenge naloba na mwana moto moko yo kosimba wapi yo mapamboli na yo okobika molemo na nzambe okomona nanga moto moko awa eske tozawa te kasi yo moto obota te zembe yango nde lipamboli le péché. lisumu L'église etonga doit faire attention esenge esala keba au péché. na lisumu Une chose eloko moko qui bloque oyo l'église, ezokanga etonga ya lisumu amen. amina Dis amen un peu. esa amina te yaya Monte encore. ata moki amina Même les gens qui comptent les offrandes, ataka bato batanga mabonza vous voyez, il y a un billet vert qui entre là. ozomona eza na lokasa moko ya mondele ekoti wana na kati Vous soutirez ça. yo ozi obengi yango Vous êtes une voleuse. oza moyibi Vous êtes un voleur. moyibi ya mwasi mpe mobali Tu es maudit. epo olakelami mabe Ayala Koïba, même une église. Etonga, Quelle ya, ya. malédiction. Mwani. Il y a des gens eza bato balenge wana qui viennent o baza koyiba na kati ya etonga Ils sont des manqués. baza bakosi na kati ya etonga Mais il est serviteur. kasi ya mosali Il sert aussi Dieu. aosala mpe nzambe aotanga mpe kombo na nzambe Alléluia. amina Dis amen et bien. pesami malamu Monte encore. batamoki amina Apôtre Paul toma polo a dit alobaki dans Galates, na buku ya bagalate chapitre 4, ete na minei le verset 16. na kotanga moto esomi na motomba nakomi monguna na yo mpona yebiso yo bosolo ndeko mwasi mobali esenga ete tololobanaka nanu na kasi ya biso bosolo esenga ezala Je sais nayebi que vous avez un père ete toza na tata moko ici, awa un père. tata Si je vous parle, soki nakoloba biso comment je l'ai rencontré ndenge dans la nakutana na vie, ye na bomona nga et jusqu'à maintenant, mpe kino lelo oyo on est ensemble, toza elongo tu vas s'étonner. okamwa
Alléluia. Amina. Vous allez faire des va-et-vient. Yo salabaki okende zonga na lisumu Vous partez. okei ozongi okakebi ozongi susu kakawa Je prophétise. nazo sakola Je prophétise. nazo sakola Tous les rebelles. batomboki nyonso Tous les rebelles. batomboki nyonso yetonga oyo Ils vont rentrer. bakozonga bakofukama na makolo ya moto na nzambe batomboki nyonso soki bazongi te bakolongaka te na banoko bana maza te bakolonga na bango te bakokakema kaka. Amina. Esa amina te batamoki amina Tu vois quand tu pries. montango osambelaka Cet homme ne prie pas. moto asambela te Il a l'argent. kasi na mosolo osima mosolo Mais moi je prie. kasi nga osambela Mais comment je peux pas ndini marcher? nosima mosolo te kobanzabanza te Ça c'est le malin qui wani eza zabulo nde moto ayebi ndeni ya kobotola yango. Amina. kasi soki apesi yo moto moko te akobotola yango. Amina. depuis qu'il est un homme de Dieu. outa kwa moto na nzambe On l'appellera pas ex. bakobenga ye te moto na nzambe akala te Je l'appellerai pas mpe Chapelle. nabenga ye te to mpe abenga Prophète Crispin. mosakoli krispe Et il me dit, babi na nga tomataki na yesu na kati ya masolo wana te. Alléluia. Amina. Lui ne dira pas. ya loba na nga bongo te kasi ya bato basusu J'ai appelé ce nabenga mosali moko nabengi ye je ne suis plus naza yesu na kati ya makambo wana te. naza yesu na kati ya makambo wana te échappatoire. okimakima makambo po ete esika na ye eza nanu wana te. bato ya bongo wana bakozonga awa S'il ne rentre soki bazongi te ils n'avanceront pas. bakokende liboso te. sala keba Attention. sala keba Il y a des gens eza na bato qui vivent dans les oyo domaines. babika na kati ya mbulungana Tous les rebelles batomboki nyonso qui se sont rébellés oyo batombokaki à notre papa. epa papa na biso mosakoli krispe kabeya Attention de ma sala te botambo na bato olenge wana atako ya mondeko na mobali biologique. ya bobotana suni moko sala keba bokabola te molimo moko mpe eza komi lisumu. Amina. pesa na malamu matamoki. Amina. ezoloba moto aza banguna kaka bato ya ndako na ye moko ezaka bato oyo bayebi elamu nde bakokela makambo na kati ya elamu C'est comme tous les ya lokola batomboki nyonso tous les rebelles. batomboki nyonso. Amen. Amina. Tu amènes un Dieu. esa amina te aya Tu amènes un Dieu. ozoka ota Tu sais quand tu as un problème. oyebi te boza na kokoso na ligodo moko Tu as un problème avec un oza na crapaud. kokoso ya ligodo moko Tous les crapauds. eza magodo nyonso nde. Amen, amen. Amina. Si vous désobéissez à soki votre Dieu, obosangi moto osepa moto na nzambe croyez que moi j'ai okanisi ete nga na osepela na yo na oyamba yo okosangisanga mpe motosi oza motomboki mpe mingi ya batomboki ebele balongaka na bango te. eza motomboki moko na bibilia oyo akufaka yambo où il s'est rebellé de lui. yambo ya moto atombokelaki Ça crée aussi la haine. ekelaka mpe koyina. C'est un traître. aza moto mabe Il ne faut pas trahir. sengeli koteka papa na yo te. Alléluia. Amina. Mais s'il y a un problème, ata komoni likambo ezali qui te rend, oyo etungisa yo qui te fait mal, oyo esala mabe prends courage. zwa makasi Venez à ce Dieu. yaka na makolo na ye lobela na ye Et tu auras la mpe miséricorde. okozwama na nzambe okobika ntango molai. Comme je parle. likoa na oloba awa Comme je likoa parle. na oloba awa Comme je parle. likoa na oloba awa S'il y a un problème. soki eza kokoso moko oyo etungisa yo Aujourd'hui, lelo même après qu'il ata olosima mayangani na nsima mayangani sala makasi moko oya na makolo ya tata na biso confessé. ozoloba mpo ozwama na nzambe. Moi je te vois. nga nazomona yo na mbula sika te. Moi je te vois. nga nazomona okoti na mbula sika Quelle manière? na lolenge nini Donne la bénédiction. na kati ya lipamboli Donne la bénédiction. na lipamboli Donne la bénédiction. na lipamboli Parce que tu vas po ete ozobota malakisi ozoyoka ozobota lipamboli ya yo moko pas se réjouir. okosepela te na lipamboli ya moto mosusu kasi ya yo moko nde nde okosimba lipamboli ya yo moko. sangola mokonzi ya bakonzi kolo ya bakolo. sangola mokonzi kolo ya Je bakolo. n'éternise pas. nakoyumbela wana te Je passe rapidement. naleki na lombango Le point 2. kitoto mibale La stérilité. kekomba La stérilité. ekomba Bien-aimé, molingami la stérilité, ekomba c'est le caractère eza lolenge ya kozala de ce qui est stérile. ya moto oyo abotaka te C'est-à-dire likoloba qui ne peut pas se moto reproduire. akokobota te. Alors,
La reproduction. Kobota pe. La reproduction. Kobotama. Se produit de nouveau. Eza ko bimisa moto mususu ya sika. Allez, amen, amen. Amina. Alors, produit. Siko ko bimisa moto ya sika. Engendré. Eza kobota boye. Donner. To kopesa. Naissance. Umotama. Est-ce que je parle à quelqu'un? Amina. Est-ce que je parle? Maintenant bimisa moto moko. La stérilité. Qui komba. La stérilité. Qui komba. C'est un élément important. Et c'est le moment où tu as makasi. Vous voyez un couple se marie. Osoma likola moko babalati. La femme n'est même pas au monde. Moi sans obotate. C'est la stérilité. Yane qui komba. L'homme aussi Mobali pe. peut être stérile. Aoza pe komba. Et à ce moment-là, Pe na tembo wana. on se consulte Ba yokana. pour chercher la Po cause. baluka mbeba nezani. Amen. Amina. Le Dieu que nous servons, Samboto sela. il connaît les causes. Ayebi ba mbeba. Quand la situation est Tango likambo ezamula malamu te. Alléluia. Amina. Tu as été à l'hôpital Ozaki na l'hôpital. avant de se marier Ya mbobala. avec cette femme. Na mwasi wana. Et le diagnostic était le Pe malobo balobaki ye. la femme est bien. Mwasi aza malamu. Mais arrivé Kasi à kokoma la maison, na ndako ya libala. vous ne mettez pas Ozobota te. les seuls conseils que je vais Kaka tolia moke na opesa yo. retourner auprès de l'Éternel. Zonge pa yawe. Celui qui a des enfants, Yenda zana bana. celui qui donne des Yenda enfants, pesa bana. celui qui restaure, Yenda zongisaka sika. celui qui fait tout. Yenda sala nyonso. Je parle à Pesa na opela moto moko awa. Est-ce que tu as compris? Ozososola. Est-ce que tu as compris? Ososoli. N'allez pas dans les maisons des Okende na charlatans. ndako ya mbonganga te. Je voulais dire quoi? Nanga na banini wana. Quelqu'un est dans Moto la misère, za kati ya bapasi. dans la souffrance. Na kati ya babwale. J'attends Na soyoka. une voix qui me Mungu dit, moko zo bananga. depuis que l'année ici a Peut-être commencé, mbule bandaki oyo. jusqu'à maintenant, Kino lelo awa. il y a des gens parmi Za nous bato kati na biso awa. qui n'ont pas encore payé Wasimbi 50 $ ata mosolo ya mindele ntuku mitano te. ou 100 $. To mpe kama moko te. Tu es là. Ozali awa. Je vais voir la Nangi sincérité na du mona personne. bosolo ya moto moko. Depuis le début de cette année, Uta mbulu ebandaki. tu n'as pas encore guéri 50 Osimbi ata mosolo ntuku mitano te to mpe kama moko te. Soki ozali awa, tombola kaka loboko na yo kaka. Loboko tombola. Soki nano osimbi ata 50 $, 200 $ te uta mbulu ebandaki tombola. Koka soni te tombola. Kota na moto te Je reprends. na bandeli. Je dis ceci. Na biboye. Depuis que l'année, Uta ete mbula. depuis janvier Uta sanza yambo. jusqu'à maintenant, Kino lelo. le 1er décembre, Mokola ya mbasa na mibale soki nano osimbi ata mosolo kama moko te ya yo moko boye 100 $. me sando Si tu es là, soki ozali awa lève ton dos. tombola loboko na yo soki nano osimbi te uta mbula ebandaki tombola loboko tombola na yo bapambola Non, pas les petits enfants. bana mike te mikolo kaka mikolo mwa yaya te Lève-toi. tembola tombola loboko Lève-toi. Maman, lève-toi. ah mama telema Amen. amina Maman, mama lève-toi. telema Alléluia. amina Dis Amen et bien. pesa mina malamu te tozoka te soki tozoloba ovandi na ozozela otala so bato mosusu non ça c'est un géant oyo eza mpe deme moko aza elombe c'est un géant soni mpe eza nde mona moko aza elombe ozali awa qui ne touche pas kasi osimbaka na yo te kasi okangami kaka na kiti oboyi kotelema mais que depuis kasi uta sanza yambo aussi bien ata 100 $ ya yo moko te ou bien bakabeli yo peut-être batindaki okende kochange mais ya yo moko ka bato mibale ka bango mibale alléluia telema telema so ozali atelema libako yango ok je vous donne aussi la sikoyo chance napesi yo mpe libako oyokaki soli kotelema ok merci telema levez-vous telema te amen amina lève-toi telema yaya amen amina dis amen tozoka yo te alors je voulais dire sikoyo nangaki naloba que l'église est là ete tonga elama c'est l'église des riches eza etonga bato bozwi alléluia mpona elemba azawa te l'église des etonga elami eza etonga ya bozwi amen amina dis-moi amen sipesa amina te yaya il ne faut pas esengeli te kokangaka maboko pour cette église mpona etonga oyo comme je parle lokola naloba awa je prends les ciels nazwi lola à témoin lokola nzengeneke je prends les ciels nazwi lola à témoin na nzengeneke l'argent que vous avez mosolo oza na yango wana investissez dans cette ntango na kati na etonga na nzambe mpe okobika loboko na nzambe awa et comme je parle là mpe ntango na oloba awa c'est un prophète eza nde mosakoli nde azala wana asosoli ngai il a compris asosoli nga asosoli nga soki et c'est le massif ezaka bongo que vous ne faites pas ete yo osali te par ignorance nakozala koyeba mais kasi je vous dis nalobi na biso à cause de cet na enseignement ntina malakisi oyo sur na l'enfantement ntina kobota Dieu
Dieu va faire quelque chose. Zambo loko moko na bomoi na yo pe kopika bolamu na Nzambe nazomona bato bakende liboso nazomona bato bakende liboso nazomona Nzambe azosa bato ya sika nazomona ndeni Nzambe azofuta bikamusi na bavi ya bato nyonso kosala ekosimba na kombo na Yesu Masiya nyonso kosala ekosimba na wapi yo kasi ekobota na kati etonga oyo ekonzala na bato te baekomba na etonga oyo te ikolo baete bato ya pasi ntango basenga kosenga mbongo ya mbongo ya mosolo moko ya efokokama moto moko telema kaka boye bapoza bosenga boni efokokama ngani na opesa yango omeka mopesi limbamo esili mpo nini po ete bato bapambolami tika ete etongelame eze etonga bato bozwi eze etonga bato bozwi kasi naotala makambo na oloba te kasi naotala makambo na oloba te kasi Yesu Kristo aza mozwi ya babozwi mpe totangaka kombo na ye mpe asala bikamusi te yo pambolami yekomba ezotika yo amina ntango bato babalaka esengi te babota lokola bakristo tozali tobengami topambolama yango nde etinda bezoloba na bango bayamba ye mpe bazondima na kombo na ye apesi makoki ya kokoma mwana na Nzambe oyo abotami na nsuni te kasi na molimo oyo naoloba awa eza makambo ya molimo oyo naoloba awa eya makambo ya molimo mpe soki ozozoli yango na molimo okobika na nsuni mpe okosimba yango Yohane tenya yambo sako tenga zona mibale kino na zomi na misato yango ne otiko lobawa amina pesa minate ya toko ta mogamina Yesu Kristo ankolo Yesu alingi yo Yesu ayebi yo kasi wapi moto Yesu ayebi awa oza susu mo combattre yo za se combattre amina oza susu combattre okobita susu na kata mobola te papa sipete c'est la mort. Lolenga mobola ndenge nini? Amina. Pesa mina tende wana. Mata mokiamina. Wolo pe mosolo. Eza Nzambe na biso. Wolo pe palata mosolo eza Nzambe na biso. Pe mwana mokonzi mose pe mobali. Akokoza na kati ya pasi. Na kati ya pasi na banzite. Kasi na yebi. Eza moto moko. Wapenga mi Dawidi. Nazakelenge. Na komo bange. Na tike komona te. Moyenge bende asundolama topepa na ye basengaka bamapa etonga elam ozamo etonga pamba te boze tonga epambolama po ete moto atambusa etonga apambolama ntango otala ye ozomona solo ya lipamboli tata na biso aza na solo ya lipamboli parce que mwana mokonzi baza mpe bakonzi bana mokonzi babangaka bango baza bana bakonzi ya basi katika na bisa yo toza na tata na biso oyo abengami nkumu ya bankumu mpe toza bana bokonzi na ye toza bana bokonzi na basi mpe mibali tokoki kosengasenga te tokoki konyokama mpe te mpo na nini ozonyokama esengeli oboya bopasi wana eza likambo esengeli nde oboya yango lelo ozwa mpe mokano mbula nyonso yo ozalaka na lolenge moko sikoyo mobati moto asamba malamu te to mpe eza mo moto osamba malamu te amina
Dis amen. Appelle ça bilaté. Ou c'est le pasteur Tu peux m'en battre. qui ne prie pas. Ou c'est même la beauté. Ou ce n'est pas Tu toi. peux m'emmener dans le monde. Ou c'est même la beauté. Alléluia. Amina. C'est un point d'interrogation. Ils ont des camps, ils ont tout. Alors, une femme C'est quoi moi si qui est enceinte on s'en mokumba doit enfanter. et c'est la bota. Mais une femme stérile Kasi moi c'est combat. ne peut pas A enfanter. go bota te. Parce qu'il n'y a pas en lui la Ouais, te grossesse. catch na ese miezate. Est-ce que je parle à Non quelqu'un? mais motomoko. Est-ce que je parle à Présent esa motomoko. Voilà Tala. la référence Kota ilitangi. que j'ai donnée là. On appelle ça qui wana. À ce qu'il en Na reste. baba yamba ye. Ko bazoni ma kombo na ye. Si tu crois, Soko zoni ma. au nom de Jésus, Na kombo na spasia. déjà crois. Oza nzembia. S'il de ton cœur, Mo senga motema na yo. j'aime cette Na disposition. ninga kalolenga makomi oyo. Psaume 37. Buka manzembe tena tukuna misatu na sambo. Zila kotanga minei. Fais de l'éternel Sala yawe. tes délices. Oya yo motuya. Pa kopesa. Ce que ton O cœur- motema neza ngo bosenga. Moi, je ne connais Nga na yebi te. pas le désir de ton Bosenga motema na yo. Ka ne mokeli nda yebi bosenga. Ka se sengo ndima no kaka yo ndima kaka. Likambo ndezali esengo ndima. Si tu crois, Soko ndimini liloba tu vas vivre. okopika bolamu na Nzambe. Pe okopika bikamusi. Tu ne seras plus malheureux. Okoza ya sumo tapasi te. Tu vas vivre. Okobika. Les gens peuvent dire, Bato bakoloba. nous sommes venus le Toye kotika. c'est toi qui es venu. Yo nde kotika bato basusu. Kasi nga naza na kati ya ngumba pe ya mboka tata na nga. Esengi nabika. Nakobika. Nakokoba kobikaka. Nabe moto moko. Okobika. Okobika. Bato bakobongola maloba. Na te likambo na yo. Bakokanisa ete otikala kaka boye. Bazomikosa. Bakokamwa. Mokeli. Akamwaka te. Kasi biso nde bikelamu nde tokamwaka. Soki mokeli akamwe azala su Nzambe te. Kasi biso nde tokokamwa. Nazosakola mpo na mwana moko ya Nzambe na etonga oyo bato bakokamwa. Bato baloba na yo nini yango osali nini osali nini mpo koloba na enzombo nakutani na moto moko oyo abengami Yesu Kristo ya Nazareta moto ya Galileya ye nde asali na ngai oyo nakomi lelo. Soki olingo bika bolamu ndima Yesu Masiya okobika bolamu na Yesu nyonso ezali. Na Yesu nyonso ezali. Na Yesu nyonso ezali. Na Yesu bikamusi ezali. En Jésus, Na Yesu il y a l'avancement. kokende liboso ezali. Na Yesu okokende liboso ezali. Yesu akakema te mpa okakemaka soko moke te. Yesu atikala nanu na litoboko na litama te. Liboko ya litama boye te. Liboko ya litama te. Liboko ya litama ya. Amen. Amina. Ce n'est pas en vain que Dieu est Eza mpona pamba te obandi wana. Amen. Amina. Et surtout la première année. Mingi mingi na Dieu t'aime. Nzambe alingi na molongo liboso wana. Kopanza esolo komoko te. Ne regrette plus. Kopanza esolo komoko te. Kopanza esolo komoko te. Kopanza esolo komoko te. Si tu marches en Ata kotambola lipapa tu auras des choses. okozwa basapato ya malamu. Amina. Même si tu te sous-estimes, Ata komikitisa yo moko Dieu te connaît. Nzambe ayebi yo. J'ai dit que Dieu te Nabe te Nzambe ayebi yo. connaît ton problème. Ayebi likambo na yo. Hein, mon fils. Mwana nga mobali. Kopanza esolo kote. L'Éternel Kolo est en train de me faire azotalisanga voir. azotalisanga Je suis en train de lire. nazotanga eloko moko ati na yo. Vous deux là, Oyo bino après bande la wana prière, kasi mama yangani venez voir votre papa boya komona papa na bino et dire la mpe vérité. boloba esali kosolepa papa na Vous bino allez vivre. mpe bokobika bolamu na Nzambe. Amen. Amina. Dieu vous connaît. Nzambe ayebi biso. Et Dieu vous a vu. Nzambe amoni bino songa osangola mokonzi ya bakonzi tobi nde osangola Yesu Masiya mokonzi ya bakonzi. Je ne traîne pas sur la naume ata na kati ya likambo Je suis en ekopa train de courir. nazokima lombango Je suis en train de courir nazokima lombango pour respecter. mpona tosa ngonga akomeli ngai ya nabundeli yo etikali yo ka miniti Nous zomi sommes en train de parler. tozoloba Nous sommes là. tozali Nous awa sommes habitués. tobenglisana na balokasi oyo ya Les ngomba signes de la grossesse. bilembo sikoyo ya zemi Troisième point. lidola misato. Amen. Amina. Les signes de la grossesse. bilembo ya zemi Est-ce que je parle à quelqu'un? ezalisa moto moko Est-ce que je parle? nabela moto moko awa Est-ce que je parle? mpenza nabela moto moko awa Est-ce que je m'adresse à mpenza nabela moto moko Je m'adresse à quelqu'un. nabela moto moko Les signes de la grossesse. bilembo ya zemi
Je voulais que nangaki ete l'auditoire, lisanga mobimba ya litonga bayanola ngai les signes elembo et la grossesse. ya zemi Mais j'ai besoin kasi na bosenga de 3 signes. ya bilembo misato kaka 3 signes. bilembo misato. Amen. Amina. Premier signe, Elembo ya mbo tu peux me dire na ngopesanga elembo ya mbo ya zemi pour comprendre qui po sosola ete mwasi wako na mokumba ya tema na ozala mosomi loba vomissement. kosanza telema te telema Ce n'est pas la chair, eza nsuni te mais c'est l'esprit. ya nde molimo na nzambe Sois béni. pambolama Vomissement. kosanza Ça y est dans ma eza préparation. kati ya mateya na ngai Deuxième signe. elembo mibale Oui, maman, lève-toi. mama telema oloba telema Hein? Obwaka soi. Desilsen. ozika mo mibale kasi ezaka na kati ya kosanza kaka Merci pour la courage. matondo mpo akasakasa na yo Amen, amen. amina Quel roi yo so pesaki? Tika ba kusuba so atuda pour yo. Pour la moni yo sa danger. Oui. Hein? Pardon? Fatigue. olemba Fatigue. Bon, et ça na kati ya mo wana. Na courage non 1 sur 5. ozika moko ga Mon moko Dieu. Oui. nani ya kopesa elembo Hey! Passage baza te bato. basi ya bwanya basala te Hein? Kolala. ezoza te Yango penza te oyo ngana so. Mais maman ya kolo. Pardon? Olobi? Bon, ekomi matata mais ça bien. Bilembo yo tonga na soloba. Emonanaka nango. Penza azotala baomona bi. Awa penza eza ya. ekambo ezali awa Aïe. okatani e Aïe. Oui, oui, oui. iyo Yo maman, il y a litambala bleu. yebi te bomi e yo bomi Maman. okatani e Oui, essayez. okatani okatani e elamu Alléluia. amina Comment il séminaire ça bien? Amen. amina Pour ça, on a dit nous ne pas trouver ma calcée. Mais moi, le test que vous souhaitez. Oui, maman, mama mekana no meka mona naka dimelimbaka mona naka uzakata atanie tosangola kolo tosangola kolo tosangola kolo bete expansion maboko te bete expansion maboko kofumba ya makolo nazokosa mosaze makolo evimbaka ekiti oyebi yango ozalaki wana okatani etikali moko kasi moko botoba misato etikali moko moko etikali moko jusqu'à présent kino sikoyo kaka moko kaka sikoyo etikali ya suka papa bekana bakambo matete kali mobimbaka kaka
Vous jetez. Amen. Amina. Sikana sangola Yesu Masia. Pete Yesu Masia maboko mokonzi. Il y a le vomissement. Eza ko sanza. C'est un signe Eza pe moko lembo. qui se fait remarquer. Oyo mona naka. Le vomissement. Ko sanza. Il y a le gonflement. Ko vimba ya makolo. Et cette femme qui est grosse, Moi ça dans mokumba la lourdeur. akoma kilo. Akoma ka kilo. Amina. Même le bata soit. Mon kokoso. Patricia est. Et donc les gens ont pépé dans la main. A okokate lourdeur. Kilo. Ce qui n'a pas solo. Yo yeli. Amina. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Yo tuko sangola mokonzi abakonzi. Tuko sangola mokonzi abakonzi. Est-ce qu'on peut acclamer? Tuko sangola pa mokonzi abakonzi. Acclame Jésus. Sangola Yesu te yana ngai. Pete Yesu Masia maboko. Na ingo te pete Yesu Masia maboko. Na ingo pete Yesu Masia maboko. Je suis venu annoncer. Na ye koloba. Je suis venu annoncer Na ye koloba. à quelqu'un E pa moto moko. les signes Elembo. de sa bénédiction. Yali pa molina na ye. Elembo. De sa bénédiction. Yali pa molina na ye. Je te dis, Na pezolo bana yo. Elembo. je viens de dire, Ona na kontolita sawa. ça confirme. Ezotalisa. Eto na mokumba. Kasi mokumba. Yandeli pamboli. Tango masi. Aboti na mokili. Yandeli pamboli. Ngana loba. Na mwana moko na Nzambe. Na kati etonga oyo. Milemo misatu wana. Euti. Ezoya penza. Ezoya. Ozoyoka deja. Ozomiyoka deja. Na kati na yo. Bambela. Ezouta bisika maso. Ezabilaka. Ezoya bisika maso. Bato. O babando benga yo te. Babandi ko benga yo. Po palo bana yo. Ete moto moko. O sengaki. Uta basana misato lekani sana mine lekani. Babandi ko benga yo. Na ye koloba na moto moko. Bako benga yo. Po kende na Western Union. O kende ko simbi loko moko. Na zoloba. Na moto moko. Ete yawe. Ako pambola yo. Na zoloba. Na moto moko. Bikuke ya papoli. Eza ko fo persona yo. Na zoloba. Na moto moko. Ete yo zali. Na kata molongo. Ya bato yo. Nzambe. Azo pambola. Na mbula oyo. Pemi mingi kana sanzo oyo. Pwete tobandi. Sanza oyo. Lelo. Nam likindo ezo sila. Yo ko pambolama. Yo ndo pambolama. Yo ndo pambolama. Peo ko sasolo ete. Milema misato oyo. Ona olobela oyo. Eko kokisama. Wapi bato ango. Oh wapi bato. Vous êtes en train de savoir. Ozomi yoko zoyoka. Oliko kele tonga. Pour aller à l'église. Po kele tonga. Lo. Pour aller à l'église. Po kele tonga. Nakende kaka. Bon, il y a un séminaire à vous Séminaire kaka. Mais les séminaires ici, Kasi likindoyo. il y a quelque chose. Elo mo Yerusalema. Les séminaires ici, Likindoyo. il y a quelque chose. Ezelo mo Yerusalema. Likindoyo. Qui est parmi Oza kati ya bato oyo. que l'Éternel O Yawe. a sélectionné. Abo pongisi kwa pambola. Lukwambo kwa lelo za kata waponami. Za kata waponami ya lola. Samba boniyo. Peyondo pambolami. Kasi wapi yo? Moto akote alelo awa. O pambolami. Yo moto okote awa ozali ovandi awa. O pambolami. Na bandeli. Yo moto ozali awa. O bakolo na yo. Eniati yo alelo. Yo pambolami. Okobika le pamboli. Atako. Makamangwe zwakili ya note. Bako bandela ngoka po apeso yano. Po iba bandela kombona oyo bakotisa ngo. Komone komami. Komone komami. Komone komami. Nakata molongo. Ya bato apamolami. Poete tolobi. Kosanza. Tomoni. Kovo mokolo. Tomoni. Kokoma kilo. Ezatu bilemo. Wezo tatola. Eteli pamoli na yo. Ebelemi. Tosangola mokonzi abakonzi. Kolo abakolo. Makamba boye. Et le dernier signe, Pele mbasuka. le dernier point Elidodo suka. que je termine. Unazo silisa nango. Je suis en train de terminer là, Na silisi wana. pour que demain, Pwete lobi. que nous voyons Jésus marcher. Tomona yeso tambola. Lekolo amai. Et il va t'appeler. Pabenga yo.
Patrice. Patrice. Yaka. Et tu crois? Faut. Toi aussi tu vas. Je peux le voir. Il m'a fait notre programme. Quand on organise ça, il était dans le Zambie au Bandi Gozinda. Puis na kobenda okalo kwa mtamuti mamoke. Na ingete tonga ote. Ezale etonga batokondi mamoke te. Kasela le tonga. Ya bato bakola. Bwete moto. Wata musetonga oyo. Aza mokolo. Dezoloba mawa na mboka. O mukumu azelenge. Epe bambula matani bajaga na tongo kasi sengo na mokozi o mokozi aza moto aponama yeyo loko aya pambola mie po pambolama soki omoni ete aone pamboli awa te moto amolimo te. Amina. Puis maintenant il est. Amina. Le benanga mwena ye. Molimo. Onza batinda na sana mwese. Kasi biso. Et tobi kana ye. To so la te. O azali. Amina. Pesa amina te. To kota. J'ai toujours rigolé. Dans ce cas, on y a ça. Il aimait le football. Ah, nous avons des mots. Le quoi on appelle des mots. Comme on a eu. Les des mots. Alléluia. Lui aimait Kibongi. Il y a des Kibongi. Tiens-toi Kibongi. Alléluia. Amen. Amen. Dis Amen bien. Ça veut dire. Dieu. Quand c'est amen. Amen. Asana ye. Mosali na ye. Amina. Fais amina te. Asana ye. Mosali na ye. Tozana tata. Nyetonga oyo. Pour moi, je suis malade. Et là, nous avons tata moko. Oza molimo. Oza me atinda. Ne kati ngumba oyo. Amina. Bazaliawa. Betonga. E balobana bango. Kasi tonga oyo. Molimo na nzambe zaliawa. E bosolo. Yango wana nde. Mwana mwinda. Tango wapesaka mwinda. Bachaka yango. Pwete mwinda. Engengisa. Bato maso. Ngenga na kombo. Il doit souka. Les cordons ombilicaux. Motolo. Alléluia. Amina. Dis amen bien. Ça me madame. Monte d'accord. Madame Okiamina. Les cordons Motolo. Bien aimé. Molingami. Un enfant. Mwana. Dans le ventre. La kata libumu. De sa mère. Ya maman na ye. Doit être attaché Sengelia kangama. au cordon Na motolo ya mama. Et je suis en train de te Bien azo sisa wana. pour que nous prions. Kwete to sambela. Amen. Amina. Le modérateur Otamu simanga ni. va m'accorder quelques Awa minutes pesa ngama miniti moke. pour que je puisse terminer. Kwete to sisa to Ce sambela. que je préfère. Ona lengeli lelo. Parce que c'est important. Kwete amotuya. Ce que je veux dire. Ona yolo ba ana mbala mwa opwe. Eza motuya. Amen. Amina. Est-ce que je parle à quelqu'un? Pesa esa motomoko. Les cordons ombilicaux. Likamba motolo. Suivez-moi bien. Landa malam. Cordon ombilical. Motolo. Il y a un problème. Zali kama moko eza wana. Je vais parler rapidement Ninga lwana lombangu penza. et nous terminons. Beto silisa. Les cordons ombilicaux, Motolo. c'est un organe Eza eteni moko nzoto. qui joint Oyo ekangamaka. les placenta Ekangama na placenta. de la manière Na lolenge moko. nombril. Na lolenge ya singa motolo. Amen, amen. Amina. Tu vois, Ozomona. l'enfant Mwana. est venu Aye. dans le ventre. Na libumu. Il vit dans le ventre. Azobika libumu. Mais c'est dans le corps. Kasi ane anzela motolo. Attaché à qui? Akangamna nani? À sa mère. Na mama na ye. Oh, la maman. Soka mama eyande tonga enkolo kanesobeza te amina wapi ozawa te mata moki amina moto aza na kati ya molimo On va se croiser. tokutana kuna ya molimo Alléluia. amina Dis amen. pesa amina malamu Monte d'accord. mata moki amina Amen. amina Tu te poses la question. omutuna motuna Mais c'est que la maman mange. asi mama aliaka C'est ça ce que l'enfant mange. eza mwana aliaka Alléluia. amina Alléluia. Amina. La maman, mwana c'est mama l'église du Seigneur. eza etonga nkolo C'est l'église oyo etonga d'entrée. eza De faire manger. nkoleisa epa mapate ya yawe eza nde bilei euti epa mama nzoka nde mama eza nde etonga mpe etonga eza mwasi ya mobali nani mobali eza nde nkolo na biso mpe mobikisi yesu kristo Et tous les fidèles, mpe bayenge ebele banso tous les fidèles bayenge ebele banso de cette église etonga oyo sont attachés bakangami
par les cordons ombilicaux. Na nzela motolo. Ah. Vous devinez déjà. Vous comprenez? Vous comprenez déjà. Tous les fidèles de cette église, ils sont attachés baza à kokangama leur père. na motola tata na bango mosakole respect kabeya yo esengi okangama na ye soki okangami na ye okabani yo kokakema soki okabwani okokakema okopambolama te mpo nini makile ekotamba lisusu te okozwa ya susu mai te mpe okokufa kaka boye eza mpona yango eza bakristo yango asala likambo esengi amona satana ya molimo te abandi kaka bongo akakemi mpe na nsima azongi mpo batata na yeke obandaki nano mabe okatanaki motolo na yo na papa na ngai naloba na moto moko enano ntango eleki te sengeli osomba ngonga no ntango eleki te nazoloba na mama moko nazoloba na papa moko nazoloba nelenge mobali moko mpe mwasi nazoloba nelenge mobali moko nanu ntango elekani te esengeli okangama na liziba zoka liziba eza nde alona o nzambe avandisa netonga oyo aza moto mosusu te kaka mosakoli Crispin Kabeya soki okangami na ye okokakema te okolonga yango wana okosala elosambo oyo okoloba zamba balayama zamba Isaka zamba Yakobo zamba tata na nga Crispin Kabeya oza nzambe na nga sala na momona kati na nga yango wana nde lolenge ya losambo o bana ya elame balobaka lokola lipambo na yo ezotalela yango na moto oyo molimo o nzambe atindi na kati ya ngumba oyo na masina eza etonga moko te oyo eza nguya lokola elame kobanza te eza na bato basoloka bazala ebele awa bato basoloka ebele bazali awa kasi etonga oyo eza molimo na nzambe kobanza te moto moko te akoyisa yo te netonga oyo eza na keko ya moto te batya awa eza te ekeko ya moto batya awa batya eza te awa totelaka yesu nyonso bato nyonso wana bakufa baza na kunda bwana mwana kunda songolo aza na kunda kaka kolona biso nde Yesu Kristo oyo atika kunda na epwelele nzambe wana nde oyo moto na nzambe oyo amemi biso netonga oyo na masina nakasaki na toloba amina nakasaki toloba aleluya nakasaki toloba kembo na nzambe batelema bakembo na nzambe batelema kozo bakembo na nzambe batelema kozosangola bete maboko telemi anga ye lokoza kotelema wana bana kopesa kolo matondo bana kopesa nzambe merci pesa kolo matondo bana kopesa matondo osanga pesa kolo matondo bana kopesa matondo no mpe na ntango na ngambo oyo babandi bakobeta banzenze tolingi toyembela ata miniti tosambela ata miniti mitano kaka tosambela miniti mitano kaka malakisi ya boye nango kosilisa yango te soki tosambeli te tosambela pesa kolo matondo penga mone oyemba sikoyo botambola nanga kaka pesa kolo matondo naoyoka ote banakomata ozomata mongo makasi opesa kolo merci na maboka bakaki opesa kolo merci